Bonoiti, bonoiti. Mbote ya mingi na libota nyonso ya Ana ne Kongo. Bandeko oyo balandaka programme na biso, topesi bino mbote na mokili mobimba. Lelo nakoloba likambo moko ya moke, peut-être ekotungisa bino, mais etungisa bino te. Bamikolo balobi soki omoni ndoki belela, kozela nano te balia yo, parce que ntango yo kokufa okoloba lisusu te. Bandeko, lelo nakoloba na lingala. Lukiwididi maitwa boba eh? Maitwa boba emono kibunda kwa mankisi ko kasi kanda itwa sadila maitwa boba matokolo bangi pasi kasi nanga volo ndonde nwa voka ndonde le nwako gwanu gwamo emono salitwa banga bobele kanda. Bandeko, bomikomisa na canal na biso. Soki okoti na YouTube, obeti ana a n a space ne n e space Congo avec K, K O N G O. Soki mpe oke na YouTube obeti, soki mpe peut-être olingi okomela biso message, obeti 0044 740 40 22 3 27. Okoki kobenga kozwa biso, tokomeli biso na WhatsApp. Soki oza na likanisi to debattre, okomeli biso, tokoluka ntango tosololi yango. Oyo nalobaka mingi mingi esengaka moto azala na matoi mpe azala na bongo oyo ekokaka kobalola makambo mpo o comprendre oyo nalobi. Soki oyoki oyo ebimi na monoko na ngai mais o comprendre te elobi nini, yango kokoso eyaka mingi na bato, surtout baoyo bafingaka, baoyo balingaka kotonga. Bandeko, oyo ndeko na bino Toyo ne Kongo maibobanga makulubanga ngepasi bato akulubanga ngepasi kansi nanga volo ndonde nwa vokolo ndondele nwako malugwa gwalugwamo e mono salukiama nwani ne kanda bobele kanda wena kandi kanda po tokala tokala moni mika mimbua lekela bakimosi sikamena bakimosi elongi diama unu voka luzoleli dioko kasi lumbukina kikwize lumbuluku mbanze monoko ekyoki lumbu kikala bo diaka ko ekyoki lumbu naumbokela thambulwele kasi nauphava kukumbonako aphangizama oyo nakoloba lelo mingi bakovanda bakokomprendre te me ngai mpe nakolembaka koloba te. Bandeko na ngai ya lelo oyo, bolimbisa ngai na namela mwa whisky ndambo parce que kinakwama kungani munganzi ko kasi ntango zenkaka nga nalinga na nga komela whisky eh, nazangaka na nga whisky te na ndako na ngai mwa ndambo kaka etikali me nasilisa yango. Nalingaka komela mwa jack na ngai ou bien NSI. Donc na variaka ba goût ebele parce que nalingaka nga komela. Saoude na ba oyo bakoyoka nga lelo. Mikolo nazomela te mais namela mwa ndambu po motu na ngai ebongama. Bandeko na ngai, nalingi naloba parce que makambo na koloba ekotikala. Bato ya France, Belgique, Suisse balingaka nakende mpo mbuta mutu wiza mpo awa mpe tosala eloko oyo bozosala na Londres parce que awa mbala ebele tokoka yango te. Ndeko na ngai de Pasco Ndinga Pangiama. Nzoluvo Leonardo Nzoluvonda Lulemvuka Manu Mavati kuvisi muna Chingumbwa Manu George Sandi kuna Belgique Pangia Mamaza kuna Alemania kilinanga Pangia Manzinga Khosi yani kuputunga kautukila kasi ku Belgique kazingila ngeyani mbene kimbote Mama Berthe, Mama Fweka kuna Pointe Noire ilubene kimbote Manu Costa Lukombo yani ku Canada kelinanga endio mbutama ku Pointe Noire ngaka utukila kasi bisikinima Kienga ketuya nana ubila emono kibila kananga kanda ko ibene kimbote pangyam Ani kule mampasi wana petit frère nanga Batremi ye aza na Saint Etienne Batremi Lukau wana pe leki na ngai Pangia monke tutuki kuzulu osotoka Durs ibene kimbote Pangia masunda tezu yarleti tezu kilubila kene ko mama disengumuka mama ema kibila kene ko mama kimbote kyaku eunu diambu nzole bobela diambu die die phuku phuku mununi ye kiula bandeko banda lingomba oyo ya Ana ne Kongo esalema naye ko comprendre ke ezali mindondo nalukaki na vie na nga parce que nazali ko découvrir mitema mabe ezali koya me bandeko bolanda oyo nakoloba nyonso oyo nalobaka na programme oyo ezalaka ya solo ata omoni nga nalobeli mutu natangi nkombo na ye te ya lokuta ezalaka te ata nalobeli likambo ya politike nabendi bino matoi likambo oyo ekosalema ata bomoni yango te likambo wana ekosalema donc soki nalobi yango nazali na source na yango donc likambo wana ezali deja kosalema me nano ebimi te makambo mosusu ekozwa ntango parce que moyen olobaki no eza na esika kingandi kingandi boye ezali te me soki nalobi yango mpo bato bayoka bafungola batalaki o oh, makambo kingandi ezosalema bandeko bakongo nyonso ya biso ya Angola toyekola eloko moko kolingana kosalisana kozala ensemble nayebi ke oyo nalobi bokolongola yango te nayebi ke ata bozokosela liboma bovandaka na bandako na bino botiaka video na ngai bozotala olobi Kasi yango papa azali koloba te, yango mama azali kosala. Mais soki bozali ko apprécier ngai, mais toujours bozali kosala mabe contre nga. Bandeko, nalobelaki lisolo ya, pu, ya, ya puku na ngombe na taba, likambo ya mutambu nalobelaki batieli puku mutambo kino mutambo na tolongola yango balobi yo te me eza ya yo puku te eske eza ya, ya niveau ya biso bato minene biso ngai moto lola ngombe to ngai taba batielaka mutambo ezali mutambo ya yo puku me mutambo ya puku eliaki taba na ngombe bandeko mokolo nalobaki ke Bato bayelaka nga na ndako, bandeko bayaka tokolia tokomela, me bazalaki koya te mpo tolia tomela, me kaka bandeko ya Kikongo. Bandeko mosusu naloba na bango eloko te, bato mosusu nakomelaki bango kaka ti lelo naloba te. Mpo na nini etungisa bato? Bato mingi bamibimisi, babimisi manzaka, natali bango boye. Me nakobanda koloba likambo moko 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 moko, bona kokamwa, ah, luka ayibaki na ye, soki omoni biso. Mais oui, nguma azalaka bongo, nguma abangaka na ye mutu. Soki amoni mutu akimaka. Mais soki yo omoni ye ogangi olingi oboma ye, nguma akimaka lisusu te, abongamaka no ah bamoni nga bango baboma ngai. Yango omonaka nguma soki abimi apusi, soki azwi yo abetaka mutu to mokila, soki okwei akoya akolinga yo. Soki alingi yo akotia mutu na ye boye liboso na yo mpo omona ye. Soki atie boye wana se alingaki yo, ayebi ke moyen olingana lisusu eza te. Donc avant abuka yo akotia, akotuna yo mbwene mono. Tina nguma alingaka mutu atiaka elongi boye na liboso na yo po atuna yo umbwene mono nde oyo okele baba po bonda okele banza mono ngina ngezowa wa umbwene yango na tina nguma atiaka mutu boye liboso na yo après ça akamuli yo abuki yo pas nécessairement soki yo okufi amela yo nguma mosusu abuki yo ake na ye sili sise kumbu ntango bokoleka bokomona keno ah emboma lutile baba boyekola bandeko ntango nalobi likambo ya moto yaka na ndako na ngai azali soki kongo te oh! Ngai Toyne Kongo nalobaki parce que nazali mbunda, soki ebeti mokili ekoyoka. Bato balingaki nabeta mbunda te parce que bango baza tema minene, baza na bato bayoka. Mais soki nayebisaka bango mbunda elingi ebeta te mpo mokili eyeba. Bandeko na reunion oyo elekaki na misu na nga namoni mpenza ke non toye na réunion ndenge ezalaka réunion association mais moto abeti telefone ta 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 atindi moto nabisaki non moto yango aye moto wana abengi moto wana ko batindi batindi ete na misu na ngai tala misu na ngai lo ntango nakomi kaka boye pa batindi le message ke non moto yango aye akomi moto yango abengi ah oui oui non oh, olingo oya na réunion mais yaka na yo te eza nango réunion biso bato bango te mais nalobaki kino réunion na biso ezali mpona bakongo na réunion mpe namonaki mpe manu masive ayaki wana manu beneke mbote tozalaki na irma oshora tozalaki na maître jibril namoni mpenza kino ndeko yango aye na réunion siko oleke aya aparticipe na réunion ndenge ezalaka réunion mais ekomaki ke ngai nasamba mpona video nasalaki bandeko mbala mingi ngai nasilika bamona ngai moto mabe ah, ye mosani kaka kobunda kosilika mais tokomi lobwene mfuze pembe nzefuze pembe lomwene zo eh? eh. Tokoma lere moko kotala ke non moto wana aza diso aza moke ntango yo kotioko na ye yo koyi boloko na na poto mais ngai makambo mingi nakoma na ngai komela namoni mutu na kipe te natali kaka bonbon natiki yo na kwe na yo me bandeko likambo oyo ya association ekoma komemela nga ngambo donc bato bazalaki koya ntaki bandeko mingi bazalaki koya ntaki bandeko te bazalaki na makambo mabe baza koya nango kotala ngai bamosusu koyiba mikanda kopesa binemi bato bana bangola bana bapays mosusu oyo baki na besoin na ngai na makambo oyo nalobaka ederangeaka bango mais ezalaki mpo na intérêt ya peuple na biso association tosalaki parce que tobotami bongo biso nyonso toyebi ke tobotami bongo tokoli bongo ke tozalaka bomoko tosalisanaka toyebanaka me lelo oyo eza na bato oyo so bavandi bazotonga nga bazoloba mabe mpo nazosangisa bato donc ayebi na ndako kotala yo me azoya kotala yo te azomela sala sambla me aza na posa azwa mokanda azwa makambo ebele ebele yango na bamonaki nini kino makambo ya bapaster nalobaki ya Angola bamikanda na ngai ekenda kuna bandeko likambo oyo ya video nakoma kosala basi mingi balingaka nga bandeko na ngai bosala attention na vie kozala basi ebele ezali esengo te. Ezali gloire te, eza lokumu te. Mokolo mosusu leki moko aye kotala ngai awa, kombo na ye Gode, Godinho, mingi bayebi ye. Alobi na ngai likambo kobala, evi fo bala lisusu mwasi mosusu eh. Nayebisi ye Godinho, ndenge basi bamingi balingaka ngai, soki ezalaka esengo na vie, ezali chance. Abi vie ezali chance na vie. Soki basi ebele balingaka yo, ezali chance. Mais soki ezali chance, alors mobali fanda na basi boni? 15, 10, 5. Bandeko, ngai basi mosusu bayaka na bana na ye to na mwana na ye ya mwasi, nabima na bango, nalobi te. Avandaka azali ya mongala na ye na mwana na ye ya mwasi. Bandeko, leki ya mwasi nani, Laura Barros, avanda na Leeds, naboya kobima na ye. Mama na ye Munianga, tata na ye Musibembe. Donc yango wana tina ayiba permis de conduire ya full eh? na na national insurance number na ngai na mokanda, mais ezali kombo ya grand frère na ngai, plan esalama deja grand frère na ngai. Donc ye ayibi yango, ntango ayibi akiti na camion, tozalaka ngai biso maleka na ndako eh, natia na table, abendi yango akiti, nazokende nazokende, acomprendre ke ah, mutu atika kotala lokola ezalaki mwa esalika mwa une minute, azongi nakotisi yo nasuba nano nzoni, azongi mpo azwa des chaussettes na salle de bain, parce que soki nasali eloko ye mpe akokende na bachaussette mpe ya nganga. Donc ntango akei eleki 20 minutes, namoni ah, permis nalongola na mesa, nazonga boye, permis eza su te na doc na national insurance number, akenda na yango, mais ya grand frère na nga plan nasala déjà. Mwana mwasi oyo avandaka soki nani, Vivi Grâce Amenga, bango na Salomo, naloba yango, ayelanga meme 1000 livres mpo amona babiloko oh, te babiloko nakende yango na film, nakotekela yo yango 2 jours après. Biloko oh, ayelinga 1000 livres oh. Mais biloko yango na temps eke na avion eke na Congo, namonaki atali intérêt kopesa ye, amoniki no napesa moto oyo 1000 livres eza mbongo eh. Namonaki mwana mwasi, mais kanda na ye parce que naboya kobima na ye. Bandeko, ngai nazali na mwasi makango, azalaki mwasi ya président ya Ghana, Jerry Rawlings. Navanda na ye pendant 25 ans, nabima na ye. Baoyo bayebi ngai ya kati bayebi ye. Bandeko, basi mingi balingaka nga. Basi wana baya bakoto yanga, bavanda lokola bandeko na ngai, bakoma koyiba. Mokolo mosusu batuni ngai ah, na ndako no fozala Jibril, atuni ngai fozala Jibril, abilanga na ndako no bayibaka kaka bongo. Makiadi mpe amonanaka su te, ye mpe ayiba yo. Jibril, oui, na bomba na ngai yango eh? Naloba na ngai yango te, na bomba na ngai yango da naloba yango lelo eh? Jibril, oui, omoni bambunda oyo ya konono, tobeta konono wana, bambunda oyo eh? Babetaka konono wana, mokolo tokenda kosomba yango, omoni esalamaki Makiadi dada awuti mosala, asalaki butu na ntongo mpo aye na pananga, mpo asalaki rendez-vous ya bambunda wana, amonaki yango na internet. Mais ntango aye na ndako na ngai, abilanga niko te, il faut na charge téléphone na ngai. Oh, mais téléphone charge yango yango te, o te, nabosanaki singa na ndako na ngai. Oh, alors adresse makambo tout eza na téléphone, donc sans charge. Ah, ndeko na nga, lala nanu. Moto mutu atiaki nga pression moko. Ah, telefone nini oyo? Telefone ya sika, Samsung. Nabima, natike na ndako, nakei na natike max, nalukele cable wana, nakesomba yango, nabimi. Ntango atikali na ndako na ngai, asalaki likambo na ndako na nga. Yoka lelo nalobi, omoni ta navanda, aloba yango te, nabi yoka lelo. Après ça, bi asalaki nini? Azwa ba données ya carte na nga, ya carte visa na nga. Dada Makiadi, nalobi moni na tala Makiadi, moni na bomba na nga yango eh, naloba na nga yango te parce que namonaki bato bazovanda ti moko mosusu Djibril lokola ye aza bon nayebi te hein, ye aza danze, aza maître, akoki koloba likambo asala eloko moko te. Alors na répondre na video dada ayiba ba données na ngai ya carte na nga oyo na mbongo nasala epai na carte ekendeki na ntongo nango asali erreur azwi yango kabe abengi kabe kabe ezwi etiki quelque part na carte oyo ya nga mais ayebaki te ke ntango tokozwa bambunda acte oyo asalaki namonaki yango na bi tozwaka metro o te fo tozwa camion bo tize carte na yo naza na biso mbongo o te il faut kaka carte na eza na mbongo te oh. Yo osalaka carte na eza na mbongo te oh. Naza na mbongo na biso cash tize nga na carte na wana te ah te napesi ye carte ngambi bo beta benga kabe azwi bakodio na nga bomba yango lobi na tongo nango na tongo tongo abengisi kabe mais kabe abengisaki mpo atala soki carte na ngai ekosala mpo babeta yango. Tokomi na 10 heures, mwasi na ye abengi ngai jour mosusu hein, atuna ngai ke soki est-ce que mobali na ngai aleki na ndako na yo te. Mais banda mokolo nini mobali no aleka na ndako na ngai? Na ntongo nango nake na banque, banque abeti obi nanga oh mais bautilize carte nyonso ya ntongo hein, ozwaki cab na ntongo. Babi te nazwi cab te, babi ozwaki cab lobi te. Eh ben bon, cab compagnie ya cab wana lelo na ntongo susu moto yango kaka azwi susu cab susu fezala yo. Nabengi dada Makiadi hein, Djibril landanga bien. Nabengi oh te fezala kaka erreur hein, fezala kaka eh, donc erreur eh. Ngabi o te nake na banque na déclarer nake na mbila nake na mbila nasali rapport na mbila petit Godin nanga vie kokende yango mosika te. Petit Godin obaki nanga vie kokende yango mosika te. Statement eza na nga hein, maître Djibril yo moto omonaka no ndako na nga nakosaka bato bayibaka hein? Te nakosaka bato bayibaka te. Yango wana omonaki nga nabaki na video ke moto tu akota na ndako na nga soki aza mwana mwasi nga nalalaki ye ngai napesaki ye te aboma nga nabandeli aboma nga soki ngai nabima na mwana mwasi moko te soki ngai naboye na ngai kobima na bango me bazalaka bandeko na ngai tosalisaka toliaka me bakoyiba na ndako na ngai koyiba bakle bazozonga nakoboma bango ata bamati bakiti soki nabomi bango te ngai nakolala mama oyo abotanga ngai nazalaka na niongo ya mutu te nayiba eloko ya mutu te naza na mwasi te oyo ngai na viola ye to nabima na ye nalalaka na n'importe quel mwasi te po nga namonaka nga nazalaka na misu mine mibale oyo Nzambe apesaka namonaka ya misato ezali na nzela oyo nga nazali mpona komibatela na ngai ke nakoki kobuka jamais mibeko ya mine ezalaka ntango na vanjaka liso na ngai ya mine esungaka ngai mpo nazongisa mabe na utilisaka yango te mais ezali ke en cas ke mabe eye yango nomoni ngai bato oyo baye na ndako na ngai nalukaki mutu nanu yo nanu angole nanu lokola yo oza danger bomela nga bango nalingaki namona ke no yo mpenza oyebi nayebisaki ndenge no bomela nga bato oyo bayaka na ndako na nga koyiba nakotangela bakombo Vivi Menga Grâce donc bakle ya ndako natika bakle ya ndako na change yango te azonga ndenge ye alingi koyiba ayiba na babilamba ya mbetu na basani na balutu. Biloko ya kolia na congélateur, vous imaginez biloko bazoyiba. Donc baye bafongoli congélateur, bazwi biloko kolia, batie na basachet oyo ya Asland, bazokende nango. Oyo aza na nsima na mwasi na mwana na ye azoya kozwa basinga ya courant. Donc incroyable biloko bazoyiba, incroyable. Donc ba parfait. Laura awutaka na Leeds. Donc batalaka na WhatsApp na telefone na nga, soki batie naza na leki moko kutu susu, leki ya biso ye kutu azalaka na souci ya banke, azwa badetail na nga. Nalobi kaka lelo, eh, parce que bamakambo mingi natalaka, ngai naza lokola nguma, nakotika yo ye pene tole tomeli mokolo na kolingama bato bazala te, parce que ntango oyaki mpo na ngai oyebisaki bato te. Donc na quatrième e esalaka erreur te, quatrième e na ngai esalaka erreur te. Donc nakotika yo mpenza, bato bamoni natiki yo mpenza, okei kaka mokolo oyo oyebisa bato te olekaki yango, mokolo na kolia yo. Nazalaka bongo. Mutu moko te ayaki na ndako na ngai, akotaki, azwaki clé, ayibi, akei, akobika, aza te, aza te. Nalingi kosala yango na nzela ya bouddhisme te, mais ekosalema na nzela mosusu. Donc yango namoni ke ezwi mwa temps, parce que posa na ngai fo ekokisama ndenge nalingeli yango, ke yo olalaki okufi te, bongo te. Il faut mpenza ovandaki, ngai nazolobaka, omoni ye nde avandi bongo, ye nde ayebaki na ndako na ngai. Donc mokili ezomona, il faut vérité oyo nalobaka emonana, eyebana na mokili. Soki esalami te, mama oyo anga abota ngai, nakolala ye. Soki esalami te, ngai nakei nabandeli. Soki mutu azali amoni ke ngai naza liboma na oyo nyonso nalobi, ke naza liboma, ke na ndako na ngai bayibaka te, nakomaka na niveau ke bakle ya ndako ntina baka na changeaka yango te. Donc bapesi ngai principe na bato ke non, tika bango baya bakota. Nazalaki na biloko natiaki na ndako na ngai, bapesi ngai, natie biloko, bango bakotaka na bango, babima na bango, bakoti, bazwi, bazongeli, basilisi. Alors bon, sikoyo ekoki, allez changer ba clé. Na changer ba clé yango wana omonaki ngai nakendeki Benin, nazongi Benin, nakokende Angola. Na Angola nakokende na village na biso kuna, nde bazozela nga. Ezwi mwa temps ebele, parce que bambongo, bapréparation, yango wana ezwi temps. Soki nakei, nazongi, ale nyonso tu tokosilisa yango, nyonso tu nakosilisa yango. Donc nyonso tu ekosila. Donc ntango ezosalema, nalobi omoni ye. Donc nakoki kotangela bino nkombo moko moko ya mutu moko moko, mais nakosala yango sikoyo te. Lelo oyo nalobi likambo, bato bazosepela te. Bato mosusu kutu bamonaka lokola ezwa ngai. Donc soki naza ensemble te, ah, ozoloba bien, ozoparle makambo. Likambo ya pasteur nalobaki, bato basepeli te. Me kasi ngai nalobaka te. Soki ezwi ngai, ah, kasi ye asaki nini? Ye moto ayebi te, azoloba. Donc lokola ngai moto nalobaka, soki ezwi ngai, basekaka. Me sikoyo mabe ekoti na libota, nalobi yango, basala semble ya kozala boa bon yo te, makambo boye ekobimisa yango te. Réunion tovandaka ezali ya bakongo. Moto mosusu soki ya ye akoti, bomoni ye soki azali kose comporter malamu peut-être, mais il faut bodesidaka non, yo oza moto mosusu, koyaka te. Bokoki koyokaka soni te bongo. Soki moto wana baluki nyama mabe, kasi bino nyonso ale bino te, bino nyonso akolia bino. Ela bandeko. Ngambu na mema bakoma kovandela ngai mpo na likambo oyo nasala ya kovandisaka bato tozala ensemble, tokontribuaka, tokokisa mikanda badifficulté ba, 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 ba mosusu to réduire yango biso moko na boyokani na biso, tokóma makasi ke likambo ekomaki toza na possibilité ya korésoudre yango. Tosali teke mpo tolalaka basi ya bato, tosali teke no mpo soki mwasi abimelaki yo mpo yo oza soki ndenge nini, ale obimaka na basi ya bato. Yango ntina ya eloko oyo te, me tozala bomoko, tosalisana. Ngai naboyaka basi ya mutu, naboyaka naza na mwasi na nga oyo nalinga, nabimaka na ye. Donc ngai nakobuka mibeko te mpo na kozala kidire te, nabukaka mibeko te. E bandeko wana mingi nayeba, napesa bango chance baya na ndako mpo na bonte wana, bakoyeba baclé, basali kopi, bazongaka, bayebaka nini, bazongaka baparfum, badra ya mbetu, basani, balutu. Me biloko nyonso oyo ya kitoko, bavere, bateka yango na Tike Max. Soki okolaki bongo, okoyeba kalite ya biloko ozoni kosomba yango. Ntina ozonga na ndako na ngai oya koyiba eza te, ntina otiela nga mai ya mabe eza te, ntina olinga obima na ngai eza na yango te. Bandeko, soki bomoni ezwi ngai, seke nakwei na motambo na bango, baempoisonne ngai. Me ndenge nakomi batela, nakozongisa mabe, kozala bokokamwa. Me tosali kaka oyo bango basali na motema mabe, bango baza na yango. Poko malamu, nasuki awa. Message na ngai yango wana. Ciao ciao.